Shalom, shalom, shalom. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. Zambe apambola bino, apambola mabota na bino. Kimia ekota na bandako na bino. Ndeko pambola milelo na kombo na Yesu. Eza wa bino prophetess Nathalie. Na kambaka église ya Almighty Power of Jesus Christ. Ministère Ozamba Pesinga ezali ministère ya parole, prophétie, guérison. Ndeko tiketo pambolama. Naza penga mon côté lelo, naza l'évangéliste et nous va se présenter la kombo na Yesu. Bonsoir, bonsoir, bino batu bozola na biso bozola bandaku. En tout cas, oya ebingaité, naza évangéliste Cathy du ciel. Naza moko o nazo kamba ministère évangélique pour les saluts et ça juste à les dimonton. Donc na angel corner. Amen. Alléluia, alléluia. Évangéliste Cathy zambe apambo. Amen. Na Yesu. Ndeko lelo to memeli bino message moko ya makasi. To memeli bino message o ekopambola bino makasi lelo. Ndeko sesi ko vali na divan, vanda zware moko ncho bwaka mosika. Alléluia. Oko sepela na message o. Thème na biso ya lelo ezali les cris de Bartimée. Wow. Alléluia. Les cris de Bartimée. Allez maman, My les God. cris de Bartimée. Wow. Thème o eza makasi ndeko na ngai. Elakisi nini? Thème o elakisi cri elakisi mongongo moko ya makasi. Alléluia. Elakisi mongongo moko eza son moko ya makasi. Exemple eza lokola mwana. Mwana soki alelo oyeba ete mwana oyo alingi nini. Okoyeba ete mwana oyo alingi alia nini. Malgré alobaka te. Kaka cri oyo abeti wana. Okoyeba ete mwana oyo asengi ngeloko. Okoyeba ete mwana oyo alingi bo. Donc à lancer cri wana pas na yo maman. À lancer cri wana yo ko comprendre que mwana oyo alingi eloko. My God. Alléluia. My God. Yango thème ya lelo ezali les cris de Bartimée. Ndeko Bartimée azalaki aveugle. Bartimée azalaki komona te. Bartimée azalaki moto pamba. Ekomaki na mokolo moko Bartimée ayoki bato bazoleka. Ayoki bato bazoleka ebele. Na Luc chapitre 18 verset 36 elobi ete tango ayoki ete bato bazoleka atuni place oyo esepelisa nga makasi atuni likambo nini moto wana ayebisi ye Jésus de Nazareth azoleka. Alléluia. Azwi courage. Bartimée azwi courage. Amoni ete te lelo eza mokolo na ngai. Lelo eza mokolo na ngai na bika. Lelo eza mokolo na ngai na mona. Lelo eza mokolo ngai ifo na mona nalongwana musala oyo kosenga bambongo. Alléluia. Bartimée azwi courage. Amen. Azwi courage. Avec courage à lancer cri. À lancer cri wana. My God, parce que ceux qui vous ont lancé cri, à lancer cri par rapport il y a quelque chose. À lancer cri par rapport il y a situation moko, où il est comme lié et cause à la situation moko pe ya malade, il y a bonheur ou il y a malheur. Tout le monde a raté dans le stade. Bah tous ceux qui tiebi, bah tous ceux qui tiebi, bah oganga, wow, bah oganga, bah pousser cri, cri les ailes, bah cri les ailes, il y a d'aller à joie. Mais tout ça, ça pas pousser cri par rapport, il y a douleur, oh il y a zoyoka. Et on a besoin de secours, on a besoin d'intervention. Il y a mon moni Bartimée, nous retournons à maman, à crier qui parce que avec a besoin d'intervention rapide. Et pas il y en a ne pas il y a Yesu. À mon avis, on a raté opportunité. Yesu n'azoleka, on a raté opportunité. Il y a mon ami Bartimée à Gangaki, un fils de David. Ayez pitié de moi. Et c'est là qui prière. Il y a autre bengi de komoko a. Par rapport il y a campagne d'évangélisation, la puissance de l'évangile, to bengi de komoko mama pesa na nouvelle information, yo mtoza ngo penza. En tout cas, to loba vraiment mingi te. To bengi na régie kuna kela biso na publicité ya convention na biso. Bato bata na convention, bata la publicité wana na kombo na Yesu. Alléluia. Toujours c'est la publicité ou alors chez la biso. Bartimée. Ministère évangélique pour les saluts, MES, organise 2 journées de campagne d'évangélisation, la puissance de l'évangile. Thème, vaillant héros, vaillant
invité, évangéliste Mimi Mbondou, prophétesse Nathalie Hâte, samedi le 1er juillet 2017, à partir de 16h à 21h. Dimanche, le 2 juillet 2017, à partir de 16h à 20h. Louange et adoration, frère Mick des États-Unis, frère Héritier Songolo, Maman Patti, frère Dédé et Kofo, et Maman Zumba avec son groupe Generation Choir, venu Angel Community Center. Référence Harry Angel Connor. Contact 074 48 53 69 83. Que Dieu vous bénisse. Waouh. Alléluia. Alléluia. Otali publicité wana. Otali publicité, soit adresse, soit numéro, benga biso poto jour to pesa yo adresse pour la jour wana ndeko na ngai. Jour wana ekozala vraiment ekozala jour moko malamu. Amen. Bato bakobika ebele. Amen. Yo muto balaka te, yaka nzambe akofungola baporte. Yo muto botaka te ndeko na ngai, yaka nzambe akofungola. Donc olingi o assurer bana nzambe ke mukolo wana ndenge Yesu alekaki na Jericho. Mukwana pe Yesu akoleka na ministère évangélique pour les saluts. Akoya mukolo wana ya campagne na biso. Yesu akoleka. Donc mutu moko aratete. Problème ne koza résolu. Wow, ne kokozanga te. Kozanga te to inviter yo. Parce que ezala maloba oyo nzamba tena kata basali na ye. Tozali awa omoni maman Nathalie mais maman mini pe place azali topesi mbote azali. Donc bazala maloba oyo nzamba lingi yo bien aimé oyo kamukolo wana yango ko raté te. To bengi si yo parce que Yesu azoleka mukolo wana na Edmonton azana posa na yo oya o la secret na yo azana besoin à secourir yo parce que Bartimée a besoin de secours. Aki na besoin eloko moko ekanga yo te. Eloko moko te kanga yo bien aimé dans le Seigneur. Nini moko te kanga yo. Yaka ko kozali pamboli na yo. Parce que Yesu mukwana za rendez-vous. Yesu mukwana azoleka. Azoleka pamba te. Ayepe koleka pamba te. Parce que mukolo wana soki Yesu aleka ki na Jericho. Ayeba ki ka kokuta na problème ya Bartimée. Oh Bartimée bien aimé aki fils de Bartimée. Azala kutu na kombo te. Azala ki na kombo te azukutu kombo ya papa na ye. Bartimée. Donc Bartimée c'est la langage moko araméenne bien aimé. Yango na bien aimé yaka o comprendre secret. Toi eloko ni nzambe abomeli yo. Bartimée c'est comment là? Bartimée a na problème. Toi yebi pété problème ne utaki wan. Parce que ba kombo pe landaka. Bartimée zwaki kombo ya papa na ye. Or papa na ye maman. Papa na zaki mutu moko célèbre. Timé azaki célèbre, azaki mutumoko azaki homme d'honneur. Mais comment se fait-il? Yo za homme d'honneur, oza mutumoko za célèbre. Mais banana yo, bazo koka ko vivre bonheur wana te. C'est qu'il y a quelque chose. C'est qu'il y a quelque chose. Oyo ezo kanga. Oyo ezo ko combattre bina yo. Bien aimé mukwana yaka parce que mukolo wana botel. Oyo bien aimé ba famille na bino. Batia, ba sacrifier bino. Mukona to ko buka ngona kombo na Yesu Kristo. Yango to bengi yo pour ozwa guérison. Nenge Bartimée azwa ki guérison. Aganga ki, azwa ki prière parce que crie à Bartimée et ça qui prière. Alinga ki kenzambe ayoka ye. Parce que tawa yoki nani wana zoleka. Aïe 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 aïe. Nani azoleka ba yebisi Yesu. Azaki la révélation bien aimé ya Yesu. Ya kombo wana bien aimé fils de David. Ayebaki keli kanguna ona zanango. Lokola Yesu azoleka wa. Ngana ko ratete. Nazo saisir opportunité. Ya rodejo ibisa de komoko. A saisir opportunité. Bartimée saisir cette opportunité. Arabi nakotika te. Nakolala te. Quoi que va passer ko kangaye. Bazo pekisa ye. Barabi ko ganga te. Ah! Mutuma ko pekisa yo. Arabi ko kenete. Ko eleki musika. Ya te, yaka ko ganga. Po ko ganga liboso na bisote. Mo ko ganga liboso a Yesu. O akoyoka yo, pe akoya ko secourir yo. Problème ndenge zo le disa yo. Soki ya Bartimée za ki misu. Abanda
komona te azalaki aveugle ne bien aimé abandaki komona te vi na ye mobimba afanda place moko aza toujours commandé mais nzambe bien aimé le Seigneur alinga yoka oyo yo problème alinga yoka oyo yo cri olanse yango liboso na ye liboso ya mutu te parce que ntango Bartimée azoganga azalaki ne pas bato oyo bazokanga ye mayokaki soni te agangaki toujours koyoka soni te mpo na problème na yo ke likambo nanga bato bayebi yango nalekaka mpe na conversion moko nalekaka mpe na campagne moko likambo nanga lokola bayebi yango nakokoka te yaka koganga liboso na Yesu yaka tobondela nzambe okomona ndenge nini nzambe akokata balien oyo famille na yo bafandisa yo akokata balien bien aimé dans le Seigneur oyo baparent na yo basakrifia yo aleluya koganga kri yaka koganga kri toa na posa na yo oyebi bana Israël na kati ya souffrance na juge na kati ya souffrance bible elobi ils crièrent à l'Éternel bakriaki epai na nzambe souffrance wana elaki ya mbula moko te ya 2 ans te ya 3 ans pe te basouffrance ya bambula na bambula mais bagangaki epai na Yesu Yesu wana bien aimé oyo aza bon il est riche en beauté là la colère bien aimé ayaki kopesa solution na peuple oyo alors lelo Israël eza yo nzambe ana posa na yo ana posa yoka yo alléluia nzambe aza na posa yoka yo nzambe aza na posa alléluia Bartimée agangaki ndeko na ngai alléluia côté azwi courage atuni oyo nini ndeko na ngai ntango mosusu télévision na yo ezosala te tuna moninga tuna ye adresse oyo eza wapi ndeko na ngai mema mikumba na yo Yesu akobikisaka à travers mema mikumba my God Psalm 34 verset 7 elobi ete yes Yahweh ayokaka voix ya bamalheureux alléluia Bartimée azalaki malheureux Bartimée azalaki moto azanga ntina alléluia azalaki moto azanga ntina mais asali ete nakovanda kopo oyo ngai nakotelema ntango kaka azwaki courage ntango kaka telemi alobi ete te Yesu mwana na David avant alobango ndeko avant azwa courage asi amonaki na molimo abikaki na molimo ntango Yesu ayoki ete Yesu mwana na David atindi bokilo ozelanga motu amen Yesu ayokaka voix ya bamalheureux ayokaka voix ya bato ya pasi napesi exemple ya Anne 1 Samuel verset 1 à 10 Anna azalaki kolela mbanda na ye peni na nyokolaki ye mpo Anna azalaki kobota te kanisa ete oza na libala ntango ya lelo bato mosusu ntango bamibali mosusu baobala basi mibale me baza separe me ntango ya kala mobali abali mwasi ozomona ndako moko ozomona chambre ya mbanda yango wana lelo turu na yo nabi turu ya moninga me Ana azalaki kobota te alleluya mbanda na ye mbanda na yo koba yo kobota mokolo yo kobotaka te problème ya Ana ezalaki volonté ya Nzambe parce que Bible elobi que Dieu lui-même l'a rendu stérile eyaki problème ya Nzambe alleluya mama kende Ana basi wana mawa wana soki ntongo etani mbanda azolobela ye azoseka ye atali moninga aza na bana ye aza na ye te alleluya Ana azwaki décision Ana azwi décision alobi ete nga mpe nalingi nazwa ya ngai mobali alobaki ne alobi Ana nga nakoki mpo na yo te alleluya mais Ana azwaki décision Ana azwaki courage akende kolela Bible elobi ete na Psaume 34 verset 7 elobi ete Ana kende kolela Nzambe na mai na miso mais Nzambe mpe ayokaki kolela na ye ndeko na ngai Nzambe ayokaka cri parce que soki likambo ekomi na niveau que mutu lancé cri c'est que problème est comme grave c'est que situation est comme grave ezosengaka intervention mpe ya rapide Yesu na biso azali Nzambe ya intervention sa rapide ata batola babula ebele ata baseka babula ebele mais toza na Nzambe moko oyo aza intervention rapide oyo akopesa yo solution voilà pourquoi ntango bazokanga Bartimée ke aganga te mais Bartimée azalaki
qui violence, alakisaki vaillance, alakisaki vaillance na ye. Tu mérité wana. Alors mais tu n'as kotika te, n'a ko continuer toujours à crier. Alakisaki vaillant bien-aimé, alakisaki vaillant héros, comme thème la vie Dali, vaillant héros, alakisaki courage wana. Alors mais na kobanga te, na kobanga te, kopekisa na bino, to koloba na bino, mais ngai na zota ila nani Yesu, bona so solution nanga. Siko eloko moko nga na tanto na tangaki yango. Bartimée tant azofanda bisika wana. Azalaki na manto na ye. Ngobi biso tozala mo ba système na biso moko boye. Na fanda na na télévision na ndaka ma ba message na télévision. Na ninga okende ku église te. Na zela kaka solution na ngala zo na télévision. Mais Bartimée balobi ke eloko e bana ko kanga ezalaki nini manto. Ezalaki manto e bana ko kanga ye. O ezalaki kilo. Mais tango ayo ki eso azoleka. Tango asalaki prière na ye. Alors ben fils de David, aie pitié de moi. Et le so ah Bartimée lokola ki manto ya nini ezo kanga yo zo le bisayo longola yango konta la teke kolemba on a pas dans la province on a pas dans la Paris to Allemagne yaka pour la situation na yo longola loko ezo kanga yo parce que muto a besoin de guérison muto a besoin de quelque chose de courageux yango la ki sabe mes voyances na yo yaka to bengi sur le 1er juillet yaka le 2 juillet parce que tokobondi na non kokwana tobondi la te tokolanse ba cri na biso et pas ya nzambe tokolanse ba cri na biso et pas na Yesu alongola ki nini manto soto tangi na nini na Esaïe 10:27 balobi nini en ces jours son fardeau sera ôté du dessus de ton épaule aïe fardeau oye kangama yo fardeau oye kangama yo likola mapekala yo oye ezosala ezopesa yo courage te eza koaffaiblir yo ezolemisa yo balobi en séjour ekozala ôté yango bileme yaka eloko ekanga yo eloko esala te ke awa avance ekolongwa na kombo na Yesu Kristo bien aimé balobi nini et son joug de dessus de cou yo joug eza biloko ekanga bato na kingo so mpe moyini akanga vi na yo soki famille na yo bakanga vi na yo ke yo kobonga te ke yo kokende akoavance te okobala te okobota te mais mokona balobi nini son joug de dessus de cou et la grâce fera éclater les joues aïe pour la puissance et mon mosato mokona na problème le kolongwa na kombo na Yesu au nom de Jésus alléluia Zambe akopambola bino de kolangai aïe possible opambola amen nayebi ete possible opamboli ndeko longola makanisi na yo ete oyo eza esika bakongole longola makanisi na yo ete anga akenda baconvention ebele oyebi Jésus ntango akendeli na mboka na ye na Nazareth bato ebele babikaki te bible elobi ete kaka bamaladi ya mike batalaki Yesu babia mwana Joseph oyebaki ye kaka Alléluia. God bless you. Yaka jour wala ndeko na ngai. Nyonso ozoluka. Nzamba kosala poto ya solo. Kokona nesika moko te. Biso tozala campagne d'évangélisation. Eza dans l'occasion pour la problème à moi si moko. Eza nesika mususu. Ba biso campagne d'évangélisation. Tango kekula ba biso mama. Oyebi awa. Soki papa na yo akufi, tokopesa yo 1000 livres pour kunda ye. Yo sala biso papa na yo akufa. Yo sala biso mama na yo akufa. My God. Soki na papa na akufa, bana na yo akokende. Mobali na yo akokende. Come on. Come on. Ezala koyebi sa. Oh my God. Oh yes. Oyo tozo sala oyo ndeko. Oh my God. Eza poyo zo solution. Oh my God. Yendele kebesa. Sekola yebisi yo. Rendoro sheka ya baba. Wana ndekola ngai. Rendoro sheka ya baba sata. Bato kusuka kolo bavanda na yo. Omoni Bartimée. Bato balobaki na ye. Rendoro sheka ya baba sata na baba. Vikorobo sata. Rendara baba sheko robo. Rendara baba sata. Donc tout le monde peut rater occasion oyo. Donc tu as dit occasion oyo. Nzamba pesi opportunité oyo. Pour problème ozanango. Bien aimé ça la ôté. Mukola molimo mosantu. A cause au rendez-vous pour le problème là yo. Ce que zo bamula ebele. Ce que zo qui combien d'années. Otambola. Solution est soité. Mais mukola wana bien aimé botel ekobukana. Ekobukana parce que nzambe yemokazali. Yem tapesi biso ba directive un message oyo. Yem tapesi biso ba orientation. Avant la
osabikisa mutu moko mutu yango ezali yo ozotalanga mutu yango ezali yo alors kolemba te yaka tobengisi yo lakisa voyance wana lakisa courage wana tokozala le 1er juillet à partir ya 16h ti 21h tokozala mpona kokumisa nzambe tokozala mpona kolue nzambe bayembi ya kafukafu bakozala mpo baakompagne biso na kati ya travail oyo ya vision oyo nzambe apesi biso halleluya. Nous appelons l'interprète international. Alléluia. Soki yo yaka yo kakalingala soko yo kalingala malamu te yaka po bato ya bikolo pe bakosala na donc this convention is for everybody. If you're sick, come to us. Amen. Our God is power. Don't stay to your house because that God is power. It's powerful. Hallelujah. Amen. I know it's a lot of God. It's a lot. Oh my God. Our God is a Jesus Christ. Yes. Amen. Amen. Come to us. Amen. That day is the first of July and the second of July. Come to us. If you don't listen English or if you don't listen French or Lingala, just come. We have international interpretation. Amen. Yes. That one, he talk everything. Amen. Okay, na kiyakazali. Yes. Okay, na François. Yes. Okay, na kindi wazali. Alandi otomona nenga na kapase kosa. Amen. Kama okay na lingala wazali kapase kosa mso lingata adu makindi. Hallelujah. Alandi. Alabena ba international. Koza na ba musicien makasi. Oyo ba simba te. Kama wazo yenga kaka boye. Alléluia. Onction, on a déjà la onction. Onction déjà. Il y a délivrance et cause à la déjà. Amen. Il y a des cocoratete. Maman yaka. Amen. Yaka ko supporter ministère. Toza basi. Moi c'est bazo violé. Moi c'est bazo mona pamba. Moi c'est bazo ministère. Moi c'est azalo ko pamba. Maman yako supporter biso. Alléluia. Olinga yote ko mama sinanga. Na olinga mwana yote ko mama sinanga. Yaka. Yaka to adorer nzambe. Yaka to yembela ye. Yaka to binela ye. To ko bondela pola yo. Ko ko solution. Bana na yo bazo nyokwa ma. Bana na yo bazo yokela yo te. Bana na yo bakomi komela ba drogue. Memela biso ba. Amen. Ko bondela pola bango. Yesu Masia. Na ba to pe ba yebi nzambe te. On va parler ba on va lobela ba Yesu te. Mais yaka mkola to ko parler bien mettre lobela yo. Na un homme azali Jésus-Christ. To lobela yo Yesu. Te représenter Jésus, l'homme de Galilée, bien-aimé, Ezali Oyeba et Kozala Malam. Alléluia, parce que la Bible dit tout passera. Mais il faut d'abord koyeba nzambe wana, koyeba Yesu wana. Comme ça yeba que nzambe wana ne, aza capable. C'est un Dieu capable. Oya aza capable de kolongola yo. Na situation o kangama nango, ba ane ebele. Yaka ko pousser cri. Ezali bien-aimé occasion. Dernière occasion ozamba pesi yo. Ezali bien-aimé yemoka kozala wana. Parce que tant na yé, tant ezambe ezali kairos. Na kairos bien-aimé ratakate. Kairos est ratakate parce que yemoka kozala au rendez-vous. Ako yekwa ko pe sa solution na problème na yo. Bien-aimé, côté la distance était à tous à Paris, à tous à ceux qui à Bruxelles, au côté qu'on fout à ticket pour le problème na yo. Na yebi problème na ote mais yaka te plaider cause na biso ensemble. Rido et katana. Ton za ton contact qu'on a papa en communication. Yaka to bondela. To pousser cri au Bartimée à Poussaki. Ce qui Bartimée a qui solution. Et mon problème na on za ba kolembango. A kolembango te yaka bien mettre dans le Seigneur. To belle lion na jourwana. To belle lion na conversion oyo. Ezali conversion la campagne d'évangélisation, la puissance de l'évangile. Oui oui. Et donc tu peux te ndekolangai na bondeli yo. Na bondeli yo ndekolangai. Même aux pasteurs, même aux apôtres, même aux musali na nzambe, yaka évangéliste na kama keloko mingi. Au moins mutasa musali mwasi abota pate. Ayebi ete mosali o nzambe atravaka asali ya kaemi. Ola me mama ngai nzambe na ngai azolo baka nzambe fa lobela ka ngani na kusesa mwasi na. Basali mule bele babota te bazana mwana te. Mema ye sika oyo nzambe esika muto nzambe itiliza kai. Alléluia. Na bondela batu musu mama na bondela pasteur moko. Na mwana ba pasteur o bazana komikisa bazali. Konga na umeli mingi na l'église ya bato ba na Dieu. Pasteur wana ye azokota akotila azomona ye azotambola te oyebi ke natuni pasteur nakobondela mpona mama nalukaka kutu babondela mpona ngai donc bakeza na bapasteur soki baza na baproblème eza sérieux nabondela yokana masa avandi na kiti nayebise pasteur na olongola sapato te nakobondolaka na sapato yebisana likambo ezangi alobi ntango nalalaki
Na mona ni lokola sete ezokota nga na likolo mais na er na lamuki likolo ezosala pa. Na bondela pona ye. Esala eumelaki te. Amoni lokola azalaki koyoka pasi te. Alléluia. Amen. Eza te ke so oza mosali na nzambe olobi ete ngai ndenge eza boye nga na sina koka tokokaka te. Ça n'est pas ya don oyo nzambe apesi mo. Yes. Mama évangéliste aza na don na ye. Amen. Nga naza na don na nga. Alléluia. Amen. Nga nabondela bato meme na ekole nabondeli mama moko balingi bakata ye libele mama. Alalaka na soutien sokolaka na soutien. Alalaka na soutien. Nayebisi ye obiki osambelaka ni ye asambela nzambe na ye nzete. Nzambe bombe amoni lokola azalaki koyoka pasi te. Alléluia. Amen. Eza te ke so oza mosali na nzambe olobi ete ngai ndenge eza boye nga na sina koka tokokaka te. Ça n'est pas ya don oyo nzambe apesi mo. Yes. Mama évangéliste aza na don na ye. Amen. Nga naza na don na nga. Nzambe na ye nani nzoko. Wow. Esika so komona nzete apesi yango biti yango nzete na ye. Biso nzete tomona yango koni tolambela. Nzoko oyo kutu elekisa fufu akosakana te. Wow. Mais bango nzambe. Mais nzambe na biso c'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Fils de David. Amen. Azana nguya. Amen. Mama lobana polo baki. Amen. To pas moi de quoi les amis ceux-là mukolo na biso oyo toza na besoin na yo o participer na campagne oyo parce que nzambe alobaka pamba te. Nzambe révélaka basali na ye problème pamba te. C'est quand on a quelque chose oyo alinga ça na kata vie na yo. C'est quand alinga transformer vie na yo. Donc yo oza na kata ba problème. Yo oza na ba situation efanda ebele parce que ozomona neti Bartimée awa azui kombo ya papa na ye mais papa na ye mutonneur mais il y a toujours un problème et ça na ba famille ebele au moins papa na ye mutambo ma bota ka bana ba kizengi ba ne ba bonga kate ba na ba komi basi na ye ya butu c'est que ça na quelque chose oyo papa on a sala ba na ba koma sacrifier. Amen. Alors tous a besoin ba ka ya bongo na 2 jours oyo parce que toko bonde la pour la situation na yo toko briser ba hôtel oyo ba famille na biso bien même ba établir ça ozo e ba te bongo papa na yo azo ya ndenge ni oyebite tant ça sala ka bakisi a sacrifier ka ba vie na bino bino boyebite ozo na ka likambu na yo ba ninga musu ba kambu e bongaka mais yo bongaka te. Il y a eu un bateau qui va avancer, mais il y a avancé à côté. Il est maintenant pas fait sa mission maillée. Ministère évangélique, quelle vie ça ne va pas. Mais il y a quelque chose qui ne va pas. Organise. Le Seigneur est nous calisa. Il y a un parti là pour dire problème n'a pas pour la vie ça calisa. Pour la vie la calisa. Fils de David, il y a la tombe là. Yes. Na Congo la Jésus-Christ. Héros. Amen. Host. Évangéliste Cathy Eka du ciel. Invité. Évangéliste Mimi